gouvernement peut à répondre à la vente de Sili. Si on signe un partenariat, moko boye, on a besoin na zwa kanini et Sili. Pour te timbali que les gens ba congolais mususu. Peut-être que les ba congolais. Baza ba étranger. Baza komba ba congolais ba koma te ngai kombo na ngai te na limite. Donc ba paya ba nga ba so contrôle la Congo. Congo ezongi na conscience. Ya moni domoni chef de l'État. Garde de la nation. Commandant suprême. Il y a force armée congolaise a décidé boy. Bonjour, bonsoir. Na bande d'émission sur la voie céleste. Mbote partout. Au Bosé ko ndabiso na internet stopé si mbote pende belé et pas ndeko na biso Kajos Mafolo o azali député provincial na commune ya Kisensu o azali na charge ya bana nyonso ya Kisensu et bana Kisensu mutu na bino yoana bosimba ye pour 2023 asala susu ebele nzambe apambola be bongo pe to bosel ko pesa mbote pa ya oya biso gouverneur de la ville Gentini Ngumbila Mbaka o pe to pesi mbote pe to pesi mbote na babone na biso nyonso to pesi mbote pa ya Doli Ndaya Tisekedi na niveau commune ya Kisensu mwasi kitoko pe to pesi mbote na famille Kabengele Mukendi na niveau Belgique pe to pesi mbote na babone na biso nyonso pe to pesi mbote na ba congolais nyonso oyo balandaka biso na niveau ya internet pe na niveau ba YouTube to pesi nyonso mbote nzambe ya mfumuki mbangu apambola bino tika itelelo to ko beta bilo masolo politique actualité boyebe ezali dominé makambo ezali belé oyo to ko beta la bino et to ko parler premier point oyo ezali ba conseiller ya mokonza mboka pe deuxième point to ko parler révision ya loi donc mbobe ko likondi to ko beta masolo nango pe to ko beta masolo ya benveser belge o bandimi ko zonga à bon terme na République démocratique du Congo bongo pe to ko beta su masolo ya ba ADF pe to pesi mbote na la police na biso congolaise na Moussa Makasi bozali ko sala pe to pesi mbote na FARDC mapinga ya mboka to pesi bino mbote lelo to ko solo na bino actualité oyo boyebi ke chef de l'État a dit déjà depuis semaine jeudi passé et bon mon qui bino moko attitude ya bande ko mususu oyo bakinga ko créer ba et compréhension na ba réseaux sociaux nzambe alola a confondre bango et nzambe alola confondre bango au mona ki to komi na niveau aéroport au moni bande ko mususu donc na makambo bazoloba au senti que mitema mabe ba argument politique ezalité yango pe tozo ko senga na ba conseiller au moni tant tozo beta masolo ba conseiller bozo biso na ndenga mabete bolo ba pete ke yo to unité to inibino te tozo biso so famille mais faut ko yeba lit oyo eza na batu oyo ba monela yango passe eza na batu oyo timo ya lelo donc bazo défendre mais bazo so kanyaka te mais pour na souci y autorité morale na bango ou azali chef de l'État Fachi mais tangu chef de l'État zubilo tsebilo pembeni na ye bo pesa mokonzi makanisi ya malamu bo ete pour le intérêt na bino bao basala ka malamu to pesi bango mbote bao pe basala makanisi mabe nzambe ya fumuki mbako confondre bango au moins il faut na kati ya bureau il faut stratégie politique ezalaka quand stratégie ezali ezo permettre pe mokonza mboka donc azwa makanisa bien momoni bandeko ba congolais mususu aye na projet ya kitoko ekota na présence de la République pour na intérêt ya peuple congolais momoni mutu mususu afandi aza conseiller azo luka ba pese kanyaka ba comportement to kolinga yango te bon peut to pesi bon guérison na ndeko na biso internet o boyebi basala ki opération di passo ya makasi nzamba bikisi ye pour comment la batu ya ndenge wana na travail oyo bazo sala pour na parti mais bazo bénéficier ya malonga te
momoni conseiller surtout bauti poto toza banguna na bino te bokoloba te ke bandeko nde baye boye bayeli biso su boye ndeni te lito ezalaki liti ya makila ya bato tozoloba ke toconserve pouvoir et toconserve pouvoir na maloba te na misala yango tosengi na mokonzi ya mboka il faut kobanda kosanctionne po tomoni kuna laisse ale mpe eleki ebele na baconseiller mosusu do mpo na ye lokola aza conseiller do azoyeba te ke vision ya mokonzi ya mboka ezali mpo azwa deuxième mandat ekuna na ngambo mosusu soki bandeko ya idps bazoloba tokotika pouvoir oti mokolo yesu masi ya koya mais mpo esaccomplir ezosenga il faut kocréer bastratégie il faut bureau politique bureau moko bastratège bazala topesi bino kaka conseil oyo azala mato ya koyoka ayoka boyebi actualité ezali dominé na révision constitutionnelle oyo tension emati awa nde tozofongola sikoyo bato fo bacomprendre koko alobi boye mpo na nini naza koko na bino ndeko na bino nayebisaki bino la fois passé mobeko likonzi oyo esalama na maboko ya babelligérant donc c'est-à-dire mobeko likonzi toza nango awa yango nde ekangi peuple congolais en otage mpe yango nde ekangi république démocratique du Congo en otage et mpo mboka évolue bien ezosenga ifo barévise mobeko likonzi oyo mpo esalama na Sun City bato mosusu bazosigne baccord na niveau bacouloir na bapijama kuna omoni baruberwa babizima nkarara bazalaki ebele donc c'est-à-dire barwandais nde na kati ya barwandais batya mpe 42 article mpo na protection ya baétranger nyonso baza na kati ya république démocratique du Congo nde yango bomoni molimo nde omoni molimo ya kimpa nde ekoteli bacongolais babi te il faut totala nanu mobeko likonzi oyo totala yango soki ekosengaka to réviser il faut baréviser eza mabe te mpo mobeko oyo etie pays à genoux oyo soki otali constitution ya biso ya kala Zaïre bazoloba nini mabele ezali mpo na peuple maintenant oyo bango basali balobi nini sur le sous-sol appartient à l'état nde omoni l'état ata teki na ye cuivre moyo peuple olia eza te tika tobeta ebele masolo bosabone ebele na miso bolingaka toloba to toloba te donc bapesi ke l'état teka na yo me batali peuple te oyo soki ozwi mobeko likonzi ya seria Zaïre okomona ezalaki na avantage ya peuple mais mobeko likonzi oyo eza na avantage ya peuple te yango mona eza na bacascade badétournement comment na pays sérieux mobeko likonzi ekomake bakoki jamais kokanga ex premier ministre bakoki jamais kokanga ancien président bakoki jamais kokanga autorité moko pakala songolo pakala il faut kotala moto aloba te ke bazosala boye mpo bapesa Tshisekedi akoma manda mo ekoma 7 ans te tolobi kaka mpo Congo ezala libéré ezosenga ifo kotala mobeko likonzi oyo korevoir yango bakomaki nini na kati bapesi bacondition na bango ye na kati ya bacondition donc 42 articles ezoprotege bato bazodétruire république démocratique du Congo sikoyo na makambo ya ndenge wana bakoki koloba te kotomona kuna ndeko na biso Steve mbika aloba bo bato te kosimba te kosemba tala babo te tala ye banini boy
yango moni ba congolais ba se regrouper ba bisori bobo révision nde tokozwa mobeko ya congolité totia likolo ya mesa po pays ezali menacé na baétranger de baétranger bali kotika congo kimia te baétranger bafiancé g ntina comex baétranger bazobenga bandeko ngo baétranger tala régime touti koleka nango ya kabila o kabila ye moko kolo bandiloko nyonso bozomona oyo abengisi benye kwake nye ye patron nzoka nje mwana mosala ya kabila siko bakende bakanga kabila mobeko likonzi ezoprotege ye siko mpo basimba ye ezosenga nini ezosenga il faut qu'on révise mobeko likonzi oyo mpo nazoyebisa bino parce que eza mobeko oyo esalamaki na maboko babelligérant na Sun City donc esalama na donc c'est-à-dire pour l'intérêt na bango intérêt ya peuple te babi mabele eza ya l'état donc ya peuple te soki l'état bite ngai nde l'état mpe yango ozomoni na kati ya capitale même na baprovince ya république démocratique du Congo ezopesa passe de place oyo l'état inga ateka te l'état ateki yango après quelques années ye mo l'état se rende compte que il faut pas ateka place oyo tobuka so bandeko bakongole baye na bamikanda babi moto atekelaki biso l'état po un individu akoki jamais kozwaka ayema bafandi na sentiment na ye aki atongi na place kaka babiboda atongao l'état apesi badokima mpo nini l'état bi mabele eza ya l'état okela mobeko likonzi ya zaire bazoba mabele eza mpona peuple siko awa sikoyo basimbikai babi total ndoki bato babi nini ande tozomona boye tomoni lokola bazolinga ekoma seta biso bati basolo ya seta te tobetili masonde doki 42 article eza na 4 il faut barevoir batouche oyo photo simba mais ntango baétranger bazotelema mpona kobundisa loi oyo sikomoni mpe congolais olatala nano intérêt ya république congolais otala intérêt ya république te congolais azotala nde kanyaka na ye ayima osimba yango te so basimbi yango eza comme si bapesa chilombo manamo ekoma seta oke eza ka wana te babi totala nano mosu abi te ekoma seta wi ata mpe ekomi seta mabe eza wapi il faut kopesa temps yango topesi merci na badepute congolais mpo toyebi na niveau assemblée nationale boza mélange na baétranger barwandais baza na kati na basomalie tala assemblée nationale na basomalien batanzania epai baburundais koloba te barwandais epai omoni yango ozomona ntina ete babini batala na mobeko likonzi oyo batala mobeko likonzi bameka kotouche mpe na kotouche wana efo boyeba eza na balwa mosusu il faut bakweyisa yango tosengi na bacongolais oyo bazwi conscience ya kodefendre république démocratique du Congo ngonga yango oyo ya kosalela mboka bosala mpe ta na bino botika histoire chemin na bino eza chemin mongo malamu mpe bana bakowana nsima bakobetela bino maboko mais soki osali république démocratique du Congo mabe histoire na yo na bajour à venir baozo lokola ya député moko akulula bozwi conscience bofanda bolabore mpona kosauve pays oyo bakoko batikela biso toza peni mibale te misatu te oyo te osoki ebebi tokobandela mosusu te ka oyo
oyo kaka oyo somono yango moni batali il faut ba revoir batale ba musu ba le big to mona neti élection te élection ezali panique ezalate mais ba condition pe ezali tokotala tokotuna azo postuler tata na kombo nani soki basimbi bongo bato babi oto bate tozwa conscience ya kodefendre pays ezali pays malamu oyo nzambe apesi biso Congo démocratique mboka ya bakoko kaka toujours na batualité nde nalakaki bino bokaki déclaration oyo bagouverneur général oki 9 bassin ya barebele ADF tobeteli FARDC maboko basali musala pe FARDC azokende liboso et armée nationale azosenga coopération na bacivile oyo baza kuna parce que baye koconstate eza na badepute oyo kaka bazokombate mobeko ya baloi tchani ya barevision constitution bango nde bazobomba barebele na ndako mais Johnny Kacham balakisi ke baza mibali lokito ebetami ya 38e brigade la police epai FARDC epai avant recule eza esusu te bayaka compagne na kati ya masolo yango yango tolobaka biloko nyonso bosabone pene ebele na chaîne bolinga mingi mutu azwa te ke alobake na eseku te kuna ezalaka nde kope ya bamiyibi bacréa kope na bango ya baminere soki baza na besoin coltan bacoopere na bacapitaliste bapesi bango mandoki bandi komenace bortotombe so bortotombe bakimi village bango baye bapie bakei nango yango mpe bato bazoba na monesco mpe akota na kope wana ti omona monesco esala 20 ans mais tala sikoyo armée nationale ya Congo démocratique chef de l'état apesa état de siège tala résultat mais so otali monesco badote mandoki ya kilo mais 20 ans sans succès mais état de siège succès ezokende yamoni bazoprolonge yango lisusu bondaki ya mboso topesa olongoli azokoexote gouvernement congolais bobakisa budget mpo na armée mpo na kodote baéquipement bamatuza ya kilo mpo na force na basoda na biso baza na niveau front kuna ndomoni gouvernement mpe arépondre aya bavantise esili soko osinyaki partenariat moko boye ona bendien nazwaka nini esili po totimbeli ke eza na bacongolais mosusu pe tozondima te baya bacongolais baza na bango baétranger bazwa komba bacongolais bakoma te ngai kombo na ngai te mona congolais d'origine adétour susu pays na ye te nandimi te donc bapaya balinga bazwa contrôle ya congo ezongi na conscience yango moni adef kuna sadi baparangani lokito ebetami mpe tosengi na population oyo bazolanda biso armée nationale baza banguna na bino te la police congolaise baza mpe banguna na bino te la police azosenga bino nde information armée azosenga bino mpe information mpo bazala déjà présent na terrain mpo na koprotege bino na babien na bino mais ntango bozopimela la police information armée information après ntango adef azoya kosala bamassacre yango tosepeli na bacongolais bazwi conscience bakomi kocoopere na armée nationale kotalisa bango ke kunzilele moni na axe oyo bata moto oyo
baone bamemelaka barebele minduki baotona base tala degré mais koto tozolela guerre mais bazwi bato ya moto na nord kivu sud kivu bakiti na bango wana batie mandoki yo moneki muta moto nzode azolekisa mandoki ekoma na cité koto barebele bazali mais FARDC akangi bango plus de 275 moto batombola kiti boye na bagrenade na bamasasi bayoza muta moto munduki oyo na masasi oyo dayo oza civil munduki eza mpona basoda oyo baza formation mais yo sikoyo ni soda ni nani grenade boye bafongola yango te munduki oyo pistolet bobeta yango te mitraillette oyo bobeta te bon na se ya kiti ya moto eke koluka nini oyo te balakaki nda $30 mais ka ye wana to bakoboma oncle ne kuna ye mutao te ozamona baje na bino esi esili baje wana esi esili parce que FARDC esi a comprendre idée na bino FARDC a neutralisé ADF nyonso donc baneutralise bango déjà bazokende de l'avant liboso ndoki kuna ozoka na kati ya bandeko ya Kigali bazoba nini il faut to négocier na République démocratique du Congo na Rwanda to négocier na nini tozobunda te na mpe tobunda te na Rwanda so batuni tokonégocier nini parce que bato banégociaka soki conflit ezali mais sur le plan diplomatique entre République démocratique du Congo na Rwanda toza bon terme surtout négocier nini alors gouvernement congolais ben comprendre que oh todo sala makuna donc na biso yo Paul Kagame singa na kingo azo ebate non négocier wapi et ba bien parti ndaki na Kinshasa ke ba meka mwa ko sekwe banini carte simbite ya boso mona tina ya rencontre ya Jean-Marc Kabund na Vital Kamerhe Moïse Katumbi sima na bango Kabila sima na bango Paul Kagame sima na bango baze ebele bebo baosala front baoza sikoyo Martin Fayulu asala déplacement mosusu atali sikoyo bite makambo oyo nde ezokendela ye mpe azoluka parce que remaniema ezoya yaya eza remaniema mpe yango ezoya mosusu atala bite envol na ngai nazomema ta eloko abiti Fayulu zeya nano parce que bloko ese esalami kuna na niveau ya libanda bloko esalami kuna Jean-Marc Kabund baya Vital Kamerhe Kanyingiri ba Moïse Katumbi ya bozomona Moïse Katumbi na ba déclaration na ye so aza politicien de comprendre que moto aza ennemi ya union sacrée mais hôtel Katumbi aza ba ministre na gouvernement union sacrée mais makambo osala sese azo combattre gouvernement ya union sacrée ndomoni chef de l'état garant de la nation commandant suprême ya force armée congolaise a décidé boye remaniema yango bozoko ba déclaration lisanga bongana adosala il faut tofanda tosola ye bazoluka eloko moke ya lisanga azoluka ya sayo azoluka mpe yango mona toso ba déclaration mingi souvent nous condamnons nous poto botie peka yaka nanu azunga eloko na ye afandi na ye kimia esili remaniema moto arevese bino baadolphe Busut abito bloko bake kosala donc mosusu abi te na okena boye te natelema nanu yango somona na sommeil na binini donc loi oyo ya Noël Tchani oyo apesaki nsingi mpulu na révision ya mobeko likondi donc so okimi biloko okimi moko kwena mutama bayebi le pourquoi
on va passer mbata balosala batala bite no sani solo bimi na carte so esimbate do basangani onde saboye na Monica si bosangana eloko ezate basala ba réseaux sociaux botambusi bo propager ba information ba fausse information onda ke wana azonga te ndake wana ba ebisi biso nana ebisi bino bamona ki ete na aéroport aki ya ba s'abonner na ozonga na deuxième volume donc c'est dit ezo pesa passe yango na plazo pesa merci na tata mokeli ndatindela biso Etienne Tshisekedi wa Mulumba oyo aforma biso tokombana basindi temps donc politique tobetaka sadi ya luvanyumu te oyo nakomba mpe kopesa ekuna ya nini ya politique matière eza ebele bongi bana kosuba binini pourquoi Belgique bagrand pays de fonds belge bazoya na Congo mpona nini baza ebele bacomprendre déjà que nyongo belco congolaise na kozonga nyongo ya belco congolaise Belgique a comprendre na retard que diplomatie yo Tshisekedi asalaki Tshisekedi papa na Tshisekedi mwana Belgique a comprendre que na komi na retard pona kende kokutana na Congo na osala nini omoni makambo ezoyoka na Ukraine babengani to baétudiant congolais babimi bakomi na Pologne na baétudiant ukrainien bakomi na Belgique ole Belgique apesa accès na baétudiant congolais mais Belgique apesa accès na baétudiant ukrainien allez-y comprendre donc motema be ebimi pene na poisa babi te toka otumbela masumu bazoya na babiloko na bango baentreprise to négocier tozonga na fo moko normal coopération bilatérale mpe na nyonso wana eza nini il faut bacongolais bazongisa conscience tala makambo bopiyaka makambo moba 1 moba 2 enini na nini ya kolwezi nde ndongo mpe Belgique wana akenda na kanda donc biso na Belgique donc moto akosa bino te ata bakongolais bafandi kuna na Belgique bayebi yango bango na solo mais so otali bapays oyo banglais bakolonisa bazaka bon terme pourquoi pas la République démocratique du Congo la Belgique la Belgique bakenda na kanda ya pillage babi totia suma kona Congo te tokosi kosinvestir kuna na Congo te mais tant baya kotongisa makanisi bakomprendre ke ndenge ya Tshisekedi akendeli da boye donc esa isolaki bango kala nde ya Chichi mukonga nzoko reste mémoire aleba ini Belgique na France baota Congo na fenêtre siko bato mosusu bayepote te baokamu oh nini lisusu oyo atite esa kenda matière etikala na badesanda na ye biso oyo biso badesanda tozali ndomoni Belgique accompagne ke na ye na voie moko na coopérer na gouvernement congolais parce que apparemment pe pays oyo ezalaka pe pays te ezalaka état voyou na arrivé à Tshisekedi nde Tshisekedi akomisa yango pays bambe koyoka biso na kozonga na deuxième volume tobeta masolo bosabone pende ebele massivement na émission bolingaka mpe na chaîne bomesana kolanda mingi la voix céleste bosabone pende ebele na voix céleste plus 243 84 40 69 461 nzambe ya fumuki mbangu
apambola bino.